Mais poison te. Et puis par là, naopesa message. Ntango bozoluka polémique, boyeba toa na Congo te, toa na Kinshasa te, toa na South Africa. In South Africa, zala na ngunda, zala na mokanda na yo. Mpo ngai na rapport, naa na ngo. Zala na mokanda na yo. Eh, zala na ngunda na yo. Deuxième, zala na avocat, nafuta avocat na nga. Okay. Troisième, yeba osamba. Hein? O nga na nyama, nalinga yango. Me yo tosangisa na mobali wana, okanisa kopesaka ye nyama. Nga nakuta ye vraiment fresh. Kaka toboti bana kitoko. Tozala na biso yango te. Oyoki nini nyama moko moye po. Sida te. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs. Pourquoi pas à nos très chers abonnés des Tombées du Ciel TV et Molakisi Télévision. C'est le vôtre, Marcus Chamala Atramadi Mopandi Sango, hein? Molakisi, le professeur de ses élèves, sur votre émission Bolelo. Pourquoi Bolelo? Bolelo, c'est une émission à la génération à laquelle nous sommes conscients de ce que nous faisons. Mais avant de commencer cette émission, je serais plus ingrat de dire un grand merci à toute l'équipe forte et mobile. Il y a Bisnabé Télévision. Quand je parle de lui, je salue mon grand frère Cédric Mpali, la mère de Jésus depuis Canada, Motema Christelle Marcel. Je dis un grand merci à les boss Alex Ntima, Akwe Akwe depuis ISA et à Moumar Moluki. Je dis un grand merci à DDO Darling et demain, Motema et Mama Lydia Kiroyena. Je dis un grand merci à mon sponsor, le sponsor général, la selle, et Babiba Mani Mama. Sandra Babouté, Balobi Sandra Nzeba, Motema ya président Trésor Nzeba. Et bien un grand merci à nos très chers abonnés, au Boesti Kato Yakala, de l'abino fort, pour revenir toujours pour aimer, pour liker, pour ça la baisse bien, il y a un monde de ça là qui tout évoluer, tout améliorer encore une fois de plus. Nazanga moko te na peut-être ça on est déjà, tozalaka, tozali peut-être là toujours avec Yemei, Atamadi, Maniké de Witbank, à qui je tourne, j'ai dit bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Je suis bien baby. Yeah, yeah. Attention. Normal. Posé. Voilà, c'est beau, c'est que ma moto que j'ai assouni. Moki souni. Eh! Oh wana. C'est vrai, toi là où tu ben toi ba. Te mikolo za news mo e panzana. Nini? Balobi o nga na nyama na lingango. Me yo tosangisa na mobali wana, okanisa kopesaka ye nyama. Nga nakuta ye vraiment fresh. Kaka toboti bana kitoko. Tozala na biso yango te. Oyoki nini nyama moko moye po. Sida te. O sida. Nga boya nzombo, makoso. Sida. Tema tosangisani mobali, asko ma mokolo. Ye sikoyo alinga ngo mbala bato. Sikoyo okanisa kopesaka ye sida, azala bien, azala nango te, kaka toboti bana mibali. Azala nango te, o échoué ngo. Babi pari ba bango po omelisa bango te, système moko ya biberon. Eh, babele kwea. Eh. Kasi babi, basa sida te, bapekisa bango komelisa bana. Donc, c'est que bala raison, ba hormone. Oh, emelisa, emelisa kuna miliki. Kaka papa bana omela te. Basa nini? Papa bana omela te. Ah, yes. Papa bana omela te. Mapesa na ba bébé. Donc, so emeka ko fina miliki. Non, parce que so ebasi so mela mabele na kesko, hein. Ezo siko boye. Leke leke. Les papa zongeli. Eh, papa siko zongela wana. Merci beaucoup, je suis avec Esther Atramadi Sugar Baby, hein. On va venir me côté. Sukali, sukali. Maniké de Witbank, avec Yemba Molakisi, eh, bah, du freeway. Que bas, beaucoup t'as la vérité. Molakisi, le professeur. Il y a qu'un seul professeur. Yes, sir. Sugar Baby. Yaya. Babi nkolo susu balobi ezongi makasi na communauté eza nini yango ozala pusa no nayoka bien te. Babi nkolo balobi ezongi makasi na Witbank. Ah. Non nayebisaki oyo bakata mambo bafeti oyo bamama kelemba oyo boyoka te. Mambo bafeti oyo mama kelemba oyo boyoka te. Nakozala moi to oyo nalati noir noir. Mabe pa bomoni yanga kuna ba beauté wana papa moto asengaki eh. Donc fe nazala mais awa sikoyo naye na forme ya matanga. Botika. Tosila to ebele te. Kaka nde tomesana na lycée bosangani na biso ye ku molakisi azala ye te. Tomesana na ba lycée bosangani na biso tosangisaka mibali, tosangisaka basi. Eh, tomesana na lycée bosangani na biso. Ah. Olongwe pa oyo okomi pa oyo. Oyo alongwe pa oyo akomi pa oyo. Tomesana daa kokotokoto. Eh? Mais poison te. Et puis par là, naopesa message. Ntango bozoluka polémique, boyeba toa na Congo te, toa na Kinshasa te, toa na South Africa. Toa mpe na Katanga te. In South Africa, zala na ngunda, zala na mokanda na yo. Mpo ngai nayaka pour, naa na ngo. Zala na mokanda na yo. Oni ngunda? Eh, zala na ngunda na yo. Oh, zala na ngunda. Deuxième, zala na avocat, nafuta avocat na nga. Okay. Troisième, yeba osamba. Hein? Kokesamba biloko mibale mibale te, yeba pa kosamba. Quatrième, signer rando. Mpo mikolo papa apesi nga lichette. Eh? Eh, ntango na meme, soki na meme na mbila te, zala na mokanda na yo. Mpo ntango olukela nga makambo. Zala na ngunda. Yeba kosamba. Kokende mpe na koti te bapesa avocat ofele, nga nazalaka na avocat na nga nafuta mbongo. Quatrième, na na lichette. Bongama. Sikoyo toyeba babi lokuti banki ya monene mponi kaka esta ozalaka problématique moto eseresi na babi lokuti banki ya monene bakaka mponi kaka bino mponi kaka bino bato mosusu te baandreana bafana te bafabien kapenda te bama Irene Tsomba te babi ezalaka kaka Sugar Baby, Sugar Baby mpona nini ezalaka kaka bino moko explication? Naleka bango na ntina. Pardon? Naleka bango na ntina. Biso baboko milongela bono kalingi suki eza te apa moko kokalinga suki na to miso bafoto na biso ti naleka bango na ntina. Bomiyebi yo kutu yanga oyeba mikolo nga nabengaka Sugar Baby, babengaka ngo banda Congo. Talaka na Kim na institut Espoir ya révérend Kim. Nga na mwana Kintuka na mfio aningisaka ekole mobimba nga. Na kitoko. Oh. Da ozalaka Linda Baboti. Série na nga, série na nga oyo mpena totanga mpena tozwa ba diplôme. Babeta mpena la seule fille oyo aningisaka ekole. Na ba préfet. Révérend Kim yanga. Okay. Sikoyo naoyeba te naobeta sikoyo lisolo wana naobetela babasi na bango e mibali nyonso baya sikoyo babetanga sikoyo nga na elonga e oh tala totika. Totika. Naleka bino na ntina nalaka nkinyesi te po place nango ta nayeba oloba te ntango l'autre la memanga na Witbank nanga baba. Da Witbank esali ke oloba loba loba boye. Witbank. Soki soki akoki oloba ke bosangana sangana, soki ntango boke bosangana sangana sangana wana esala bino ndenge tobengana biso ntango bosangana bayebi ke oyo oyo mwasi molakisi oyo mobali molakisi bayo lingi obimaka na ye ezalaka par nko guerre de style. Na bande lisusu e nalingana mobala mutu te. Pardon? Nalingana mobala mutu te. Ah. Nalinga mpe homme marié te. Nga bayebela nga boye na mayaka na nga ya luketu. Olele. Zwa zwa yango na mayaka na bana luketu boye na na travail na nga na na nyonso papa bana limbisa oyo ezalaka ndako. Oyo ya mbembe te ya niveau oyo ezalaka mbembe te tini kaka. Ata so nalati mbembe kisi na nga naleka no na ntina ti boya bino bwaka minene na se bobimisa mai yanga yabino elaka foko foko yanga soki elaka shishi. Shisha. Ya ba roi mai ko. Ben, moto ba votre question. Même si la kanga biso yini. Je pose cette question à Sugar Baby. Babi la wuti beki ba fibre osela ba auto na matanga komo wa benga la pema. Bokina femme na ni ba kongola biso ni ba pema ki so rouge wana. Ntina bassin bo vani po bozonga ba mike. Na kuna bassin mokie te. Na na bassin mokie te. Na mwana moswahili. Na miala popota botamu. Na ata mayaka na ezala 14 ans sikoyo nosela pema nga ti wani. So kasi na pata ba ndeko basalaka pema nga nasi. Bo yango bofongwama. Yango boya minene. Ata ozwi mobali. Mwa fanda eza te. Oyo ya ndako botonda nanu te. Bozwi isu ya libanda, mais ya libanda mpe baotonda bino te. Ngai nayesa bino, ngai awisi mai nazala na ex te. Ba ex. Nazalaka na ex te. Ba ex. Nazalaka na ex te na Witbank. Ah, tika boye. Iya. Ndenge nayeba na bango misato wana, nazalaka nanga na ex te. Bango ti baza. Nazalaka na ex te. E répondre biso bango ti baza. Kotanga répondre te boni boye ko. Merci beaucoup nous vous que hein plateau la biso tout bomesa na bino yango déjà. Je avec Sugar Baby avec Molakisi babi ah nde bisika makambo yango ezali. Pe bisika makambo yango ekozala. Je dis un grand merci à Ah, babi le grand Shaggy, eh, mwana mwana Masina, grand Shaggy, mwana Machina, autrement dit Dada. Je dis un grand merci aussi à le président Trésor Ndjeba, ancêtre, eh, balobi ata balobi lobi na bango. Tango toyebanaka, toyebanaka grâce na bango te. Soki mpe tokokabwana, eza mpe na grâce na bango te. Okabwana mpo nini? Mimi Sekai na rassure na makofi ya mobali no champion Kosi. Biso tokabwana ah wana mpe maître Kosi faut akota ngo eh. Un grand merci à le jeune millionnaire Fabrice, 1 dollar c'est quoi, je te salue, bro, on est toujours ensemble, baby, toi, vous êtes ensemble. Un grand merci à le manager Enali Govenzambi, hein, mon sponsor, maman, hein, ni maman, Sandra Nzeba. Nzeba. Mwasi oyo ya pembe apesa Nzambe oyo créé basi ya pembe. Na basi ya mwindu ti na biso bango. Te bino basi ya mwindu soki bino moto apesaka ye basi ya pembe. Te ye biso Nzambe apesa ordre créé mama Lydia Kerena ya Darlene de DDO. Donc toza wana basi ya pembe bo azuwa te mama Irene basi ya pembe bapesa bakombo po ntango toya tour oyo te basi ya pembe bango. Esta. Yaya. Biso moko molakisi, mozalisi, olamusi nga. Molakisi na oyo. Ofingi bato moko de salle de mort, soki mort bayeli yo attaque tout la mousse ya zaza kimi réseaux sociaux. Na ngai nenga. Kana bosanganaki ebele nayembe no na nzembo na ebandeli. Tika bango basangana boya ebele. Na rassure na makofi ya mobali na nga. Ya bino te na mobali na bino. Nazala rassure na makofi ya mobali na nga. Nga da bapesi nga lisheti. Toko bobaki na mwasi ya bakuluna. Mobali na nga azalaka kuluna te. Amona isamushe. Nayoka moko bosiki banyaupe nyaupe nde banani. Yango ozongisa te mobali na nga. Aza kuluna te, anyaupe te. Po ntango akitisaka caleçon wana omonaka ye kinyaupe te. Donc na rassure na makofi na ye wana esi bino bobongisa bangunda na bino wana Kongo te, boluka baloya boyeba kosamba eyuli eya place nyonso okutana. Molakisi apekisaki, maître Wil apekisaki na respecte so ete bongo bomona esanga porte ndako na nga no 5 heures nga no mpe a 4 heures turo après na nsima na nga baki ya mbila bobosani nga te. Nga mama na nga ndoki na rasio na makofi mobali na nga e ye papa abeti bino kokoya mwa aloba eza te babombaka papa bana. L'homme selon mon cœur. L'homme selon ton cœur. Yes. D'après nga tinda oluka makambo po abeti makofi na ya bomba. Ah. Yo yo otindanga nde. Esa bazoka misiko komi lolende. Eh, naleka bango nakalingaka kitoko, nakalinga tinaka kitoko. Bozala mpe nango te, bwaka baplat. Eh? Baa baplat ya bakende kolonga ba sud africain, bakende koleka no bamozambicain, bakende koleka no basud banani oyo mpe yo voisin na biso bazimbabwin mpo baa nango. Bino boa baplat. Bino baa baplat, nga te mutu nalobi yango. Boza baplat, nga te mutu nalobi. Eza bongo Esther Sugar Baby, Esther Sugar Baby, basolo ya quartier ozolanda groupe biso na biso. Oyo na olanda e obimisi ba jeune talent eh. Bon, namona su leki na nga, mwana grande sœur na nga, mama Matondo ya Marte. Talaka mutu ka moko andinga mpe azwela nga charge ya bana apesa ata 10 franc te, mais obimisi biso siko kere na biso keli leki na biso ya babote wana remplace Esta Sugar babote siko aoya aya nango ana nyonso boye mpenza. Bino sikoyo ozalaka boye, mais ya boye. Donc banini? Bango bazala boye, sikoyo leki na nga aa boye okoya ya na ye. Bango baya boye, leki na ya boye. Bango baya lokwa bango baya boye eforme no yango oyo na mituna mpe tosala mosala ndeni po oa nzete soki osala mosala okoma libaya. Wana nayebisanga nalakisa ngo na kobaola ti donc betana awa bozala mikanda na bino. Soki okomotanga mikanda, baloya, babaki, nini mosusu mpo babi ozalaka moto akimia te na mbongo? Nini mosusu? Nga moto arando natie na se. Babotoli mobali nini to? Nga abotolanga mobali te, papa. Bana aza, obotolango na ndenge? Nga mpena suka begi, nga sukali moto, obotola mobali ndenge okoka? Nga nabotola no mibali na bino? Oh. Naliaka bango bambongo. Mais oyebi awa olinga bamarie, baomarié? Nalinga baomarié te, me nashinaka bango, naliaka bango nde bambongo. Nga ningaka bacélibataire wana 89 ntina 90, mponga na 93, 89 ti 90. 80 ye 85. Mokolo bongo poani? 85 mokolo. Te, te, daa nunya oyo ekoma daa bama ya jaune. Te, ye te, 85 alingaka te. Nga te, naboma te elongi. Tosonga masolo quartier, makambo groupe biso esala eza. En tout cas, vraiment. Esepelisi bino, esepelisi bino, tozala franc. Par là, vraiment, je te remercie parce que initiative ezalaki nango te. On avait de jeunes talents cachés. Il y avait vraiment plein de gens, plein d'espoir, plein d'avenir. Bazalaki na bango kaka garder na bandako na bango. Mais quand molakisi, le professeur, tu es venu, na babiso baoyo balumière ezalaki vraiment dans le noir, batiango pa bakitendi ya noir. Ezalaka na 2019. Il y avait tonton Jack, j'avais parlé de ces oyo memisinga. Andimaka na ye na boska basele que je salue, mais wana ya motema mabe wana aboyaka, kundaka nga mpenza. Adi yo fofandaka na ndako. Motema mabe. Wa motema mabe wana, yo fofandaka na ndako. Motema mabe. Yo, il faut okengelanga na mwana. Yo, yo oyaki na Afrique du Sud, oboti. Donc ndenge oboti wana, talaka mwana, osala eloko moko te. Nakundamaka ata kokesa na salon, nasalango na volonté na nga. Me nayina yo, nayekola ata nde babamba, nayebi nde babamba soutien te na vie na nga, me nabamba soutien. Aza kaka na. Oh, nabamba soutien, ata pizza pamba ondoko kolesanga na mwana te. Okende bavi na yo libanda, otiki nga na mwana, ata pizza pamba na esika oyebango na ndako no te. Nayebango kaka fufu du premier au 30 wana. Mwana mama ayebi nga nanga kolo soso. Donc so yango osengaka mpena soso mobimba, soso kokata ekei na ndako ya Ester. Nazalaka ya fufu ka du premier au 30, ata pizza nayebaka te. Napesaka mpena Nzambe merci, akutani mpa mpena l'homme selon mon cœur. Nyonso wana ekoma freeway. Nakendaka boîte, nakendaka boîte, nakataki tokani, nazongi bebe. Ntango bando obengaka matamata mpo na yo, bando obengaka matamata mpo na yo, obombaka nga mpenza, ozipanga mpe eloko ya noir. Bamona nga mabe, bamona nga maakoko. Oyo obima jeune nga, bamona nga maakoko. Mbongo ya tata na nga, nasala nga ata makambo moko te, nawalaisaka yo, nakufaka kaka mpo na yo. Nazwa ata baargent na nga, nga milatisaka te, nakake edefaka babilo na nga niongo mpo na yo. Ezaka bolingo. Yo bolingo mi a fuck off na bolingo. Asandi ayuse nga. Ayuse nde nga, ayuse nga mpena. Mwa mobali ndoki nde nayina o, mais ta nde moninga apesi nga mpa makambo, azongisi nga mpa na age na nga. Nakanza so nazongi mpenza, nakanza mpe so napesi age, moto oboyanga matamata rido ndako. Ah, bango bengaka mokolo mobali ye mona 89, sokongo bango bengaka mokolo na ye. Bango wana obima mpana barange bamimisi ekai sokotera mimisi ekai, aobima na barange na nga. Eka so babi otanga de mama oyo olingaka na Witbank, de mama oyo olingaka na Witbank. Il faut oloba nanga bien. Faut oloba nanga atanga deux mamans na deux grandes sœurs. Ok, deux mamans na deux grandes sœurs. Na bamaman, napesaka Nzambe merci. Baparents biologique na nga baa na Congo, mais awa akutanisanga lisusu avec un de bons parents. Baparents baedanga na bamoma mpasi, batikanga nga te. Baedanga physiquement, spirituellement. Couple Papa Dido, qui est mon père, je te salue. Papa Dido, vous salue, couple. Je salue maman, maman Yvonne Mbouyi. C'est ma maman. Ici à Witbank, hein? Nga nde mwana bango ya liboso ici à Witbank. Wana nde baparent Esta. Ata balopesa o rapport. Ongo pesa. Tanga de maman. Maman liboso, maman Yvonne. Ma maman, maman Yvonne. Ok, deuxième maman. Napesi maman Alice. Mbote oboya pablo ya Congo ke kuna na ba grande sœur na nga. Deux grandes sœurs. Mwasi ya mobali moko. Mama Nicoleta. Mama Nicoleta, on te salue. Motema ya papa Mira. Nabosani te. Deuxième grande sœur. Ye moko. Ya na nga ya Eugénie. Motema papa commandant ye pena na simba loboko ya mikate kuna na nsima. Commandant Mbote. Napesi yo mbote. Merci beaucoup deux mamans, deux grandes sœurs oyo Esta apesi bino mbote oyo ma Esta lelo kosala problème Witbank deux mamans wana. Yeah. Et les gars, merci aussi à mes mamans, à mes deux mamans aussi. Merci j'ai mes mamans. Ma première, moi, je dis un grand merci à maman Falène Babolo Kaputa, Motema Mos David Kaputa ici à Witbank. Pourquoi pas à la maman ainsi sponsor, Sandra Linda Baboté. Masa Tonga motema malamu ndenge moko na kitoko na ye Sandra Nzeba akozalaka te motema ya trésor ya Nzeba abota neti abota te soki akotambola mabele korespecte ye mabele kotosa ye. Kaka biso tokoke bamase biso tokoma ata na tai lokola ye ye siko azalaka deja. Merci beaucoup. Epesa zuwa te toza biso tougeda, nous sommes toujours ensemble. Esta, conseil nini opesa na baka oyo elekaka ngo na libanga na bandeko oyo baza awa oyo na badindi te oyo bazoya na Witbank mpo na mono tomboki awa oyo bayiza yo soki ndenge nini? Na bango baza na mabala, so osalaka te, luka mosala. Po mbala yusi yo te. So osalaka te, luka mosala. Po ntango nakota makambo ya salon, nakomaka kobénéficie euti Congo yanga moko mpe ekoti. Nabombaka mpena ya plus grand somme, plus de 50 000, mpona akendanga po tonga na mwana nga, mais baescroquanga bino. Bato baescroka bato bambongo, ozuka mutu na mutu escroke na yo. Mpe malamu na escroke bato. Mpe mabe taso banga batindanga mabe, banga mpe batindanga poto. Ofandi mpena boye ko tosalaka nga nyonso mwasi na mobali kotindike abengi: "Allo Esta, bongama toya ozwa oke poto." Bon, 8 mois totalani kaka na bilamba te, ya kaka ndenge oza totalani. Nsemi ya mika mami etangi, nazwaka asime na tafuna oke poto ndenge moto akenda na place nanga ndoko nanga. Ntango nakoti su milka deuxième lisusu ya mobala mondele ya koko avocat, batinda ye lisusu mwana encore oboti, totindi mondele abala yo mposa nini oyo apoti. Nanga sabeleka te nde otangi zemi omi zemi milika, ntango omi zemi milika bato bacomprendre teke motu tel motu tel. Oh, nazala bana ebele te, na mama bana 10. Otanga biso zemi milika. Te, na bana. Okenda poto te mpona y, okenda poto te mpona i. Ebo nakosi nga mpe nakosala nanga te, naloba nanga ba vérité, tozalaka mpe te. Tokata te, otika poso. Tokata ndenge ti yango on a fui. Merci beaucoup. Mpona ye Ewe. Na mobali nanga mondele, batini bamba mondele oyo tomoni mposo na mbala mondele, nabimisi ye ndeko akuti kaka tosolola problème te. Natuni te. Abima ndeko akuta kaka tosolola pena na 0 yebisa bandeko na yo nzela poto wana na koko wana bakata yango nga mona voice poto yo boma vi na nga otianga par terre. Sera nazala so na ba 24 ans, 25 ans, olekiselanga aire sasi wana napesa makambo ya 29 ans naoke siko na koluna wandoki e andoki. Andoki. Oyo naolekaka naoloba ya malamu, naobombaka mosusu baba soki ozalaka na bolingo na ye seka na mibali nyonso okutana na bango, ye aleki alors lokuta. Ata mwana ce n'est que normal. Bo oyo nabosanga papa bana te, aleki ye kuna nyonso amakasi ye mokongo ekuba, batraitake mokongo te, mokongo ekuba ye pena asisa makasi nyonso libanda ti ayelanga tata mwa ndambo wana, mais ya une heure du temps te amela te oyani banda osayeba chasse, chasse ntango na kati na makolo. Ewe. Makolo. Mpo na okumisa na opesa mwa eloko mwa boye, nakamaka yo te, chasse te. Esali. Kabuti na chambre abimi fra koti ko na oyo kaka chasse, chasse. Sachet ko elela. Laba posi sachet, sachet eza wapi? So naopesa mwa ba bienfait ya mpona mwa liki wana tolengela. Na okanisa tika na kaka wana kaka ko te. Oyo naza na leki na mosika. Ata opekisa ngai ye te ye. Wana bakota rendre esenga soki bosanga bolingo na bino kuna esta te na ko tutu tutu na mosala Witbank. Eza bakota rendre bobongisa na bolingo tozonga awawa na Witbank. Esta basali bosali mabe na matanga ya boyebi. Tosali nini? 55 casier bosombi bopesi bakino ata bouteille moko te. Bota bilongi kaka mina sema opesi masanga. Mina koria opesi biloko ya kolia. Bato na ngai asomba ye tomela bokepe bango te. Babengaka biso ba babengaka biso ba Rwandais, ba Nyamulenge. Oh, tabasala bango na kopo babengaka ba Rwandais. Babengaka biso ba Rwandais. Baninga bana babengaka biso matanga du début jusqu'à la fin. Na bokani ya bango hein. Babengaka biso ba Rwandais. Yango basala bango. Babengaka biso ba Nyamulenge. Na bokani ya bango. Tokana ya bango te. Babengaka biso ba Rwandais, ba Nyamulenge, kozanga ba Congolais te. Ndio yango ntango bayaki bopima bango masanga. Topesa na biso, topesa mpenza mingi na famille. Famille ya bamina sema. Topesa pa mingi na famille. Po biso nde toperdre te. Po biso biso ba Rwandais. Non, biso siko ba Rwandais toperdre. Siko fo biso na biso ba Rwandais. Tokabela mwa kopo ti. Ah, ba Congolais, ba Congolaises. Ba Rwandais ba basala bongo po bobengaka bango ba Rwandais. Mama nanga sisi mpenza tomboki mare sisa tomboki mare sakoma besina baswahili mapatuka bangu kidiaba kuna mazembe ya moïse na mare rapesi yango oyo babi bofingaka bango yango tomelaki te na biso oyo tokomi lokoma pusi pusi problème te komo tokopesa tondima olangaki natiki na saki naokoka te mpo eyaka papa tinda koto bandeko bapesa kwiti nabika te bokosanga na mutuka nakenda nga ntango nakei saki nanga ti sikoyo eza kuna. Mais safuna loba likambo nayoki kosalenga mpasi balobi osalaki erreur ezaka soki mpe linge linge soki bande hygiénique soki nini bosanaka na sanzunga biloko olambelaka mobali ntango mbala amonaka nde esalaka ke nga esaka moko nayebi ya bino tenga te nga mo nanu su naza nango nanu nalata na babiloko wana te soki balinge wana nayebi nanga ngo kunu te nga mosu nazwi tonga nanga namonaka nanga ata eloko wana te sikoyo nakosana ndenge nini te masina wana tonga ezalaki te ezalaki nde ndako moko nandozwa te nandozwa naotona ndenge nini ye moko ando olamba mingi epuis nga na ye tondo osalela brosse moko bino bambandaka boyoka tondo osalela brosse moko donc soki aza sida ye aza sida tondo osokola biso mibale na ntongo ye asali ya ye na toilette asilisi ake kobrosser nga mpe nasali yanga na toilette nasilisi nake kobrosser kaka na brosse wana tokoti aniki nga na mokongo naniki ye na mokongo soki mpena tobeta moko tobeti toliaka biso mibale na ntongo na pokwa lisusu soki ngai ya osokola te ake otika nga na sokoli ka brosse moko wana biso mibale brosse moko bosokoli nzela moko moko tolia biso mibale lipasa na nga bango basala nga bandako na bango te sikoyo lipasa otumba ye boye na réseau sociaux natumbi ye te poto naopesa na mwa babienfait mpo nalenga ata mwa liki na biso ye mwana ye azalaka na bolingo na ye mibali non papa bana na nga leki mobali na ngai l'âme ye mon cœur aleki ye mpe asoka bina pena naza nzambe bapombana nalingaka chair de poule surtout etelemi po soki azalaki bongo fena azalaka makasi ye ba na banzambe basweti akufa makasi so soki adare fana oleki Fanda na yo oleki nous vous signalons que bel et bien nous sommes sur notre chaîne Tombée du ciel et pourquoi pas Molakisi TV eh balobi masolongo yango bana Witbank bana South Africa le 23 de ce mois que au kota septembre nous avons marche de santé avec le groupe Biso na Biso bata batele ko la est olingi kozongela moi yaka te bafina yaka mpe marche tambusama marche de santé apesa bato badevoir toa na marche de santé bavrai chéri bavrai queen oyo boya bomimonaka boza boya sikoyo eloko wana bapesa bino devoir tous les bato bongaka bomona sugar baby antilote kilote ya nini yango mai eza ti na caleçon na soutien wana mpena papa koautoriser na ye. Apo autorise. Nako autorise. Apa aka kota libumu ya na bota na ngai mwa nduta eza mais ezalaka ya bien. Ezekesaka mpena te. Oyo nyonso alingaka mona mpena sugar baby mpo babanga oza monoko hein, faut tomona moto yango. Siko avant na bokota nao na moto yango bomizikela. Boyama le 23 bomonaka mpena na caleçon na soutien. Naobinela bino oyebi binela bino edenda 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 ndendende sikoyo ya caleçon na soutien. Bato bouta dira bakala kaka ngai bomona beach kala bomona ata beach fa e Retrouvons-nous le 23 septembre Boya. à piscine. Bino babeson sona bakolan. Boya te. Pardon? Boya boya na caleçon na soutien. Soki bakolan na okata yango. Ah. Soki nazala ba gilette te, na leçon obima ba gilette. Molakisi monso na bomba. Oye na kolan na okata yango. Lakisa bolaka na nduta te. Nga moko na caleçon na soutien. Papa ko autoriser na ye. Akoya na kola. Akoya na kola. Mr. Isaac, akoya na kola. Oyo babomba soki epai ekiti batomboli. Oyo talingi abongisa manzaka jour wana salo eza moko epa Nestor Mukendi, autrement dit MK001. So eza bongo na crèche Kuzeda, avenue Absa na nsima misalisi talika salon MK iti salino eza wana Na mituna basali banzaka bien sukilima. Mama Debora Mukendi aza wana, nabi mama Debora Mukendi epesa polémique te, mama Debora Mukendi basa MK Nestor Mukendi aza wana. Pardon, pa permettre nga. Yes. Bafille oyo boreva mibala poto wana na Afrique du Sud, ozokola misisa ebimi kitoko nyonso to esili, oyo epe kaka mibala poto. So baoyo awa oyo bango abeta bango badodane, abeta bango badodane po rêve kaka oyo ya poto. Oyebi olekisa no temps yo kayesi kuna ana mwasi te, ana mwasi na ye na bana luka ya yo awa awa osambwe babeti oyo mpena mwene tosala briki likolo ya briki, briki briki nsima, briki briki nsima. Sikoyo compte comme na combien de briques, combien de ciment. Sikoyo rêve bafi ya bambala poto, zala lokola Agero motema sabin mama na Mercia Makopa, zala lokola ye femme forte, zala lokola Irene Base motema Yannick Base atelema na salon. Donc biso bamibali na biso bazala awa, toreva na biso oyo ya poto te, ya awa. Yo siko baonuni misisa etelemi, oyo babeka mibala poto. Asa nini? Misisa na etelemi déjà, koli tala bouton moko babeka mbala poto aa na vi na ye osala kuna. Luka nde eloko ya biso, ya biso ezala awa. Soki oyoka papa yaka kota tinga yo sikoyo obe mbala poto, zala lokola Agero ata malili elanga tinga ewe. Isaac Tinga. Merci beaucoup. Nous sommes après cette émission. Tu toujours à de la bino. Bon, cette vidéo, bon, on va le chaque fois. Nous connaissons le Rengeli. Botika bafinga prince na bino mabe bozala na bozo bo tsaka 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 tsaka. Oyo eza bafinga prince mabe ozela. Yo nkoi. Pa okoya bafinga prince mabe. Koto tokayengi siki koto nkoi. Baboni ana nguma. Parce que toya bina boye, ya bina boye, toya bina bina akoto sika vert ka Terminator oyo ya film Terminator 3. Nga nguma bo nguma yaka pena acaresse yo, aséduire yo, nzoka ntango asa omoni yo to nayaka libala sika, yo moto yaka kotala nga, yo nde mbanda nga nayo découvrir siko mbanda na nga nga wasinela nga message ke nabanga bambanda, yo nde mbanda na nga to nanga nanga koya siko to naka pena na nzemba Milka alatela pa bakupa pembe bilamba pembe, yo nde mbanda na nga apo otema po ofilma ngai, bato nanga baye no mito baladere otema ofi, yo nde mbanda nga eswaka yo tokaboli eloko yanga nde kolobo natikela bino yango siko na sanza nazwa sikoyo yanga moko lobo yanga bor yanga bor. Merci beaucoup, je dis un grand merci à toute l'équipe de Tombé du Ciel. Pourquoi pas Bisous Bisous. Merci à mon boss, le Bill, le boss Alex Ntimba Koya Koya depuis ISA. Je dis un grand merci encore de plus à Cédric Mpali, la main de Jésus, Motema Christelle Marcel, Kunaba Canada. Dans le ville, le boss et Ricardo, tout ça, Makambo. Je dis un grand merci à le général Fabrice Bengama. Pourquoi pas à le jeune, le vrai jeune, le vrai jeune, la carte, ça vous dit bien. Le jeune, le jeune, le jeune, le jeune, le rien quoi. Topesi bambote zolo bilele. Je dis un grand merci à le général Ena Ligove Nzambi, motema ya semeki na ngai, Yareta Babi, toza ensemble. Un grand merci à ma conseillère Andriana Kapenda Bafana, motema ya Silito Chamala. Bobeta bakoma na bino botia ya likolo kolokolola. Mwa dédicace. Dédicace nanga. Na baino na ya dada. Kaka madi Shagi mwana Masina. Shagi Kaembe. Mwana Masina. Napesi mbote na Pati Mboyo. Papa na Blessing, napesi pe mbote na mama Blessing. Ba ba couple ba bwakaka mobala bato moko te. Napesi mbote na Océan. Mais hey dada Shagi obaki ye moko. Ye azala ye moko. Ye moko. Na lokola na mama nayebi mama te. Namonaka bien na nga azala ye moko. Kosilika te asoza. Napesi mbote na nga na Picheri madame. Olingi oloba bien bon français, okoma français kitoko, kende pa madame Picheri. Napesi mbote na nga na Mike, motema ya papa Fumé. Ongo kanga masuki eleki pe kuna. Napesi mbote na nga, ah mon respect, mon grand frère, le boss Zaza, motema ya mama Joël Mbinga. Bonasaki, ye pena so obengi ata 25 000 eya yango. Combien? Ben ata 25 000 eya. Oui, kaka ba 25 000, ata ba 500, 200, 300. Ana bonasaki te. Tala ba boss bazalaka wana 8 beng. Mais oyo ba musicien azalaka na nzembo nde bayemba bonasaki papa na Sacramento ye. Les grands boss. Soki boss aye tomoni na biso na biso esa biso pe bien. Ah ya, i wana ya na nga. Mutu apesa nga basi pene continue na nga zwa. Aye bele. Nga mutu nandimi na Outbank c'est le seul balobi Patrick Cardozo Dineki. Et pour clôturer balobi le boss El Ricardo. Cardozo. El Ricardo balobi wallet c'est rien El Ricardo pesi mbote. Merci beaucoup balobi makambo yango oyo. Misalika ah komika mingi na film film te tozali. Maniki. Maniki. Nga na suka ko na manike te. Manika Mukua. Manika Mukua. Alors tu vas à la prochaine série Bololo avec Tombé du Ciel, pourquoi pas sur Molakisi TV. Bon abonné. Non, on